Bana Kin, bana Brazzaville, bana monde entier, est-ce que bozolanda nga oyo eza votre humble serviteur, hein? Eddy de Djoubek frappe encore l'homme qui a l'image de Dieu, le frère de Jésus-Christ. Na plateau na nga leo na na deux concerts na biso, tozobeta masolo. Ya bandeko na biso ya basi oyo lelo na internet babebisi mosala oyo bazoprononce bainsanité, bazofinga basexe ya bamama baninga misusu, bayango toyebi te na biti nini baozwa mibali ya poto to bakobima na baartiste ya musicien. Yango naa na bandeko na nga mibale na plateau, tomeka kodévelopper masolo yango par rapport ya image. Lorachou, bonjour. Bonjour les Djoubek, petit frère de Jésus. Le frère de Jésus-Christ. Ah ouais, le frère de Jésus-Christ, l'homme créé à l'image. À l'image de Dieu. À l'image de Dieu, bonjour. Bonne santé. Oui, santé, ça va, t'as la santé bien. Ma chérie, luxe, bonne santé. Bon, ndeko na ngai, santé eza yango kaka pepele na ngola Nzambe kaka nde ozomona. En tout cas toza en vie, nyonso ekende mpe kitoko. Nasi bocomprendre sujet na biso ya lelo. Comprendre sujet ndenge olobi ke sujet eza par rapport à bajournaliste oyo baye obebisa mosala net, babebisi image ya net. Bon, yango wana bao baoloba bainsanité, bamisusu mpe baza bango mpe bajournaliste ete, mais akoti kaka cope yango, abome mpe baninga mpe cope. Nazongela Lorachou, komona bandeko na biso devant caméra bazofinga basexe ya bamama baninga, bazo surtout mingi bino bana basi bazoprononce ma insanité. Est ce que ntango omonaka ndenge wana, tanke baconcert mpe ya yo bosalaka même boulot, esalaka nde? Bah, premièrement, naloba edépend na éducation motu, tu vois. Donc motu mosusu ekozala arata ye mosusu éducation, parce que éducation tozwa yango baplace mibale: tozwa yango na ndako, okozwa yango na église, okozwa yango mpe na école. Donc mosusu akozwa mpe arata baéducation wana nyonso, toakolaka tellement azali neti trop fille ya libanda, alokotaka baéducation wana libanda. Jubek, makambo wana tomona sympathique ya oloka sho eboloba yango te, na eboloba yango, tomona yango, toleka na partout, bakoma yango na bamur, tu vois. Donc jamais nakozaka boye na ye na télé na bando ofinga motu insanité. Donc etikala kosalama te. Donc nga, selon nga, eza bato baloba bongo, bafille baloba bongo, babebisi mosala oyo, parce que internet ekoma nango elo mo boye nde baloba eza facteur chance. Motu mosusu akozala salela ayana ata na banorme te, ata kuta atangela nango te, mais awa omona kaka ta awa na ndeko nde mona poto soki mobali moko boye te, yo fana koti soka na makambo okoti yango lelo biloko mofinga batema mpo moni moto aosala eloko, nga mpe kaka fo nasala yango ere osala yango boye. Tellement na bafille mosusu bakoma babebisa deya, babenga yango nini, babisa, babebisa déjà ba réputation na bango. Jebe balingaka tout le monde mpe akomaka na ndenge moko na bango. Or cela dépend d'une éducation à une autre. Neti ngai personnellement, kofinga tia insanité devant la télé, na otikala kosala yango te. Na préféré navaa na nga bouche fermée ke na bando oloba bainsanité wana. Donc bref, eza kaka ça, eza dépendre kaka na baéducation bato. Bon, eza baéducation, eza baéducation bango déjà bauta nango baplace, bakuta nde bamemi yango a na internet. Donc voilà. Naosoko Lorachou Delix, yebisanga, journalisme eza mosala ya bato ya mayele, eza mosala ya bato ya bwanya. Pour passer à la télévision, faire le journalisme, faut leka na IFASIC, ocomprendre, otangi pendant 5 ans, oke na ina, osala animation culturelle. Bon, bino botangela yango chik. Communication, oke na UPN, oleki na APIC, na RTNC, bacentre de formation ezali. Eza nini? Omoni motu mosusu ka nde lor alobi, ekozala mpe osala na journalisme mpe te, mais otali kaka motu moko boye ndenge asala yango, yo mpo olobi osala yango. Mais ntango osala, faut ozala mwa éducation moko de base. Baparveni. Ouais, il faut ozala mwa éducation moko de base. Motu mosusu alobi ke nde bato mosusu bamikosaka, bato mosusu alobaka non, so oza journaliste, il faut ozala bachaud, il faut olobaka so mpe ndeni, il faut olobaka mwa bêtise. Or que ce n'est pas ça, ce n'est pas, surtout bato ebele baoconfondre na monde internet. Bamo loko bafille internet, faut ozalaka à chaud mpo talama, il faut ozala chaud de tout. Donc il faut ozala oloba bainsanité mpo tama. Ok, okoza na ranki, ngai nakoza na ranki na mutu, mais ntango mosu tofinga na biso na telefone, esuki nango wana mpona osalir image te. Mais ntango eleka ntina na banet, en tout cas tobosana te, tobisa mpe baidentité, bafamille na biso, baparent na biso, so baparent nyonso baza en vie te, baparent bata bakufa, opesa bango mpe valeur te. Yo finga na te na internet? Te, nga no nafinga mutu na internet te. Okota na rando moko te na bafille internet? Nakota mpe rando te, nalinga yango mpe te, parce que nayebi ke bavideo etikalaka. Bana na ngai, ntango nabota bana na ngai, babanda otala ngai, bakota na YouTube, bakotala mama na bango, bamona nini? Ke mama biso afinga kutu ya mama baninga wana, ya papa baninga wana. Omona te ke éducation na opesa bana na ngai. Tozala na deux sortes d'éducation: tozala éducation libérale, toza éducation par contrainte. Yo kola éducation libérale to éducation par contrainte? Osexi nga makasi na question wana. Nga vraiment, en tout cas, nazwa baéducation nyonso. Nazwa éducation na famille, nazwa éducation na église, nazwa éducation malamu na entourage, parce que nazalaka na baninga malamu. Donc nazwa baéducation ya malamu. Place faut moto faut azwa éducation malamu, en tout cas nga azwa éducation malamu. Sikoyo okomona ndenge bandeko na bino ya basi baobebisa bino mosala. Bino bomona mpasi ya kokende classe, ya kosomba syllabus, ya batransport, ya kofuta minerval, ya baTP. Esalaka yo ndenge nini komona motu moko kabo atangela yango te, eloko moko te, aobebisa bino bulo, bino omonela mpasi? Non, komona moto atangela yango te, c'est trop dur. Mutu kane nalobi, mutu mosusu ekozala mpe atangela yango te, mais elle se défend bien, aosala nyonso ekende bien par rapport kutu mutu oyo atangela yango. Omoni, ezaka likambo kaka ya korespecte kaka déontologie et puis éducation. Ka nde tooloba, donc so ozo respecter déontologie, eloko wana, et puis éducation, en tout cas ça va marcher, parce que toyebi ke mpe bato ebele mpe batangela yango te. Je peux citer aussi le nom honorable Zakari, atanga yango te, atanga journalisme te, mais il fait bien son boulot, asala mosala na ye bien, tout afinga ya mama baninga te, tu vois un peu. Donc eza kaka te faut otangela yango kaka te, faut oyeba eloko nini oyo oluka. Eloko mpe mosu ekozala olingi yango mingi, otangela yango te, mais olingi yango mpesi esimbi mpe. Nazongela Lorachou. Yo ozalaka pire petit ya Manike de John, eh, ya fimbu na fimbu. Bozalaka ne souvent, aza sere na yo. Problème nini baza nango na Njora? Merci d'abord pour la question. On a rappelé que non, Maniké c'est une mère pour moi, c'est une sœur aussi. Donc, tosolani mwa kati ebele. Donc en dehors ya oyo bato bamonaka na internet, Manike na aza mama mo apesaka conseil. Donc makambo ya Manike na Njora wana, emamba famille, etali kaka bango. Omoni ndenge naloba, bato mo balobaka ke non, yo kutu nde oza na oyambaka Manike mpo Manike afinga bato. Non, na répondaki yango déjà, na répondre susu ke non, Manike ti ndenge azalaka na Manike aya mokolo makasi e. Donc Manike, bapropos te na yangageaka ke ye moko aza mpe zoba te, avandi kaka boye, avandi kaka bando ofinga bato. Non, omona deja moto oyo aleka na télé afingi, oyo aotraité comme une veuve, ababia déjà ye mpe so aleki na télé, aza na droit yo répondre. Bato balangaka na mokolo bakobebana Manike atandele bongo na ye biso teke nga Manike tobebana onga Manike ye mosusu aza pena basimbasimba kimbakima, mais totraita yango à l'amiable parce que on se connaît, toyebani dia makambo ebele ebele. Nga Manike mosusu amona mpe bakara mpe mona mpe tomonana mpe te, tobengana te, mais totraita yango donc à l'amiable. Kenda na ndenge ya famille, tant que sœur na petite sœur na ye, grande sœur plutôt na petite sœur na ye, kenda normal. Donc makambo Manike na Njora eza juste nakopesa conseil na vie Njora, parce que vie Njora mpe tosolaka na ye bien. Soki ya mo mpe bawhatsapp boye, statut mpe mona mpe natali na commenter ya ye mpe statut nanga répondre. Donc bameka non kobongisa, eza soni, eza soni vraiment, surtout bapropos uta otenir mpona Babia comme Prince oyo aza ndeko na nga mpe. Donc esali vraiment soni, eza eloko mo boye epesi mpasi. Ezalaki accident esalama déjà, eleka, mais kolobaka ke non, asala boye, aboma mutu, eza vraiment bien te. Omoni, nga mpe tant qu'une mère, lobi mpe nazala mpe mère de famille, so eza mwana nga nde moto asala ye bongo, na olinga te nayoka moto mosusu abimisi basecret na biso na caméra. Donc omoni, donc voilà, esali vraiment bien te. Bameka kobongisa parce que ezalaki badélire na biso internet, koto oyo alobi be, koto oyo alobi, mais okende ti kotouchaka point moko boye ya kofingana ti babana, mwana asala ye boye, asala ye boye, non, c'est pas bien. Ngai étant que petite sœur ya Manike, nayebisi vie Njora bameka no kobongisa, parce que ngai na kisi Njora toza mpena trop ya kovanda te, mais tovanda au moins, tovanda napesa ye mwana masolo mpe tobeti. Mais Manike tozalaka nde tokendaka ntina ndako na ye, makambo mosusu ya Manike ye, makambo na ngai ebele oyo internet eyebi te, ngai mpe pareil comme ye. Donc voilà, bameka mpe kobongisa. Eza makambo ya famille, bati kolobaka yango ke non, Prince abo, non, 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 esone bien te, eza soni ya famille. Nzoka aza tata mwasi ya Prince Babiat, ya olobaka ke non, eza lokola ndeti koto mwana ya Nzoka asala likambo boye, Manike ake dévoiler yango na internet. Non, batraite yango entre bango, esile, eza déjà famille. Donc c'est un peu ça. Opesi Nzoka conseil, mais fala kobana nao na Manike, parce que Manike bozalaka ne tous les temps, tous les jours. Est ce que ozwaki mpe temps ovandisa Manike atake ser neo, opesi ye conseil ke baboma moto na kisi Nzoka, baza famille, babongisa na famille? Premièrement, ndeti nga lelo nayambi Manike nde kaka bato balobaka ozanga nde bainvite, oyambaka Manike na oyamba mpe kaka Manike oyo aza mposa na yambe alongo na poto place asalaka ye, otya kiti anga, micro eza nango, fimbu na fimbu, toyamba yo mpe baactualité na oyamba kaka ye. Donc voilà, avant na yamba Manike ya mpe na masolo tobetaka derrière la caméra, kisi nzoka tozalaka temps ya kosola nete nde nalobi. Te, na bi ozwaki temps kovandisa, opesa ya na o conseil. Yango sikoyo na préféré naloba boye, napesa conseil ke bameka kobongisa ya koloba makambo, kodévoiler makambo oyo ya kala. Eza nango eloko ya famille déjà, batraitant entre bango. Manike Nazwa temps ya opesa conseil avant tobanda, parce que Manika ayaki, azalaki, il avait beaucoup, avec beaucoup de larmes aux yeux. Donc tozwaki temps ya opesa conseil na bike na Manika: etika ya mambaka, leleki, tocalme ye déjà, esilaki. Adozaka asala émission na ye, atangi même Bible, omona yango na fimbu na fimbu ekota lelo, atangi même Bible, azoloba kaka non, benemi na nga bato basalama, basala émission na ye normal, atenir bapropos oyo esalaki atenir na émission wana. Donc nazwaki temps ya conseiller Manike na Manike: botika, esili nao apaiser ye, parce que azalaki trop monté, tu vois. Ko comme nazwi occasion ya mso, nazwa occasion ya kokutana na Njora boye te, téléphone mpe ezala mabe, monte boye po air kisi Njora ya koloba ngo na télé, alobaki yango na internet. Yango mpe na préféré napesa ye conseil na internet, mais Manike mpe tosololaki na ye déjà, na apaiser ye. Andimi ke abomi moto? Te, Manike arépondre su te, arépondre su te. En tout cas, baoyo baoyamba Manike mpona sujet wana, babwakisa yango, eza déjà faux débat. Arépondre ne su te, alobaka oyo esengaki aloba na minute wana, donc eza faux débat. Na tali na émission ya Mike Diema, Mike Diema, nani, Manike azotake Bibi Kapinga makasi. Est ce que problème nini yaka nango ezopasse entre Bibi Kapinga na Manike? Parce que oyo yaka na Manike de jaune presque tous les jours. Mambo oyo ese passé eza oyo biso na bainternet toyebi. Donc bref, Manike na Bibi ere basalaki caméra na bango, ngai azalaka te wana. Kutu ngai na ndimi teke naza na fimbu na fimbu, nayebi te. Manike ere akenda soki kosala émission kuna, soki esala, soki nde nini, courant kenda, je sais pas trop ndenge aloba na bémission na nga nde epesi barancune so mpe, moi je sais pas trop. Donc là vraiment, je n'ai rien à commenter. Donc Bibi, Manike wana eza barando na bango. Nzube mikolo mona nga nazwi na bandi ofinga motu na internet, bimisi émission oyo, parce que nga kofinga nakoka te. Nayebi ofinga, mais ofinga bo devant la caméra, nakoka te. Donc ti otika internet, yo otikala kofinga aucun jour? Naloba vérité, parce que bato badi bato bayeba vérité te na njire. Omoni Manika koya bo ayebisi moto ana ujana koya bo ayebisi elata jupe, oloba vérité, azoyeba eloko amoni na kati na yo, aofinga te. Oyebi ke la parole s'envole, mais les écrits, les images restent. Image ozoloba eotikala. Etikala. Nabi bien, mikolo na ofinga, bobimisa video, mais so nalobi vérité. Ata babotoli yo mobali, ofinga te? Mobali wana moto Internaute ya basi, concert moko, abotoli yo mobali na yo oyo olingaka to, ofinga te, ocréer rando na ye te? Tika, parce que quand nde na boye naja mwasi na solo aja na bamibali, bamona yango te ebele, bambri kuta ezala ya ebele. Donc mpona bamonaka alora shawela mobali, faux débat. Bongo problème nini entre ezoleka entre Manike na nani, oyo monene, Ariette Kajinga? Omoi kutu ya tosala émission, momoni ezoboza oyo mne nga kutu tosala émission mo Crisco afilme, Omanika asinga lora so nakoki te, yo zwa relève. Crisco ayebi émission tosala yango, donc so akoki te, yo zwa relève. Donc nga nakomi soki kozwa lokwa porte parole ya Maniki, eh? Selon yo. Ariette Kajinga, problème ah c'est no borane de tous les temps, de tous les jours, pour les malheurs, pour les pires. Alobango. Les meilleurs, pour les pires. Alobango na émission nga na minute na jouer rôle ya porte parole ya Manike te. Bapropos makambo oyo baforce nango nde Manike, mais zala na aide oyo na bainternaute. Manike na tuna ye peut-être ayotala émission wana, tunga na yamba na yamba Manike, na tuni ye, nga alobi o Manike lelo komo ofinga susu kare nga kutu moto abenganga finga nga yo yamba Manike, afinga kaka bato anofinga mpe nga, mais na kataka téléphone. Donc Manike na tuna ye, abinga Manike yo lelo komo ofinga Henriette Kajinga, parce que na yamba bino na vie Njora, na tuna ye wana en plein émission, baimage eza. Abi na ngai alobaka motu nyonso tu oyo akofinga Fali, atangi nkombo ya Henriette Kajinga na kati, akofinga Henriette. Donc wana Manike nde moto alobi bongo. Donc wana asali kaka rappel na bémission mpenza, voilà. Merci. Nazongela yo de lix, yebisaka yo oza mwasi, komona comportement oyo baartiste musicien bazalaka nango, hein? Babotaka bana mama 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 mama, misusu bana bana 36, misusu baza na bana 40, misusu baza na bana boye. Musicien ingrat wana lar okendaka poto, oza mpe na capacité ya kotinda bana bakende poto, mais musicien bamission babotaka bana, sundoli bana na propre sort na ye. Bino atake basi, motema bomama, ndenge bamusicien babotaka basi, bakoabandonne bana, esalaka bino ndenge nini? Merci ndeko na ngai, le frère de Jésus. En tout cas pour la question oyo et tout, eza vraiment na comprendre vraiment que bémission faut ka bato mayele lokola bino bosala bémission oyo. Question otuni ngai, opose ngai, en tout cas eza question moko ya bien. Komona naboti nanu te, mais naza motema wana etant que mwasi, komona ke musicien boti mwana na ye, azwi asundoli mwana wana, soki yo papa okola na pasi, est ce qu'il faut ka bana na yo mpe basouffrir lokola yo souffrir? Yo oza no na mbongo, okola no na pasi, après ozwi mbongo, obongi na vie, est ce qu'il faut ka bana na yo mpe babanda osouffrir? Ça pas de sens. Tomoni bamusicien ebele, nakotanga ata moko, ata Tabulei mpe à son âme, bana na ye mokolo ya matanga ne bango bazalaki unis. En aucun jour tomona mwana ne moko aleka na te balobake: "Ngai na souffrant, ngai papa abwaka nga boye." Non. Tomona oka na bamusicien mosusu, je vais pas citer le nom, bamusicien ebele baotika bana bon, en tout cas esala. Bamusicien neti nani? Tu peux citer le nom? Non, nakociter kombo ya mutu te, naboyi bakenda nga na justice pam, je peux pas citer le nom, mais nazoloba kaka tozomona yango ebele. Balingi su vérité te, baartiste ya musicien. So olobeli ye vérité te, osala analyse moko boye, amemi na justice. Est ce que bamusicien libanda ya bapays mosusu, est ce que basundola bana bango boye? Bazobosana eloko moko: lelo biso awa na Kinshasa précisément, eloko nyonso ekoma internet. Ntango lelo oyo bana bazoleka na internet, bazodéclarer bana, bazoleka, bazosala baémission, bazoleka, bazolobaka: "Papa sundola biso, papa boye." Omo te, esala propre te, parce que ekorattraper yo kaka un jour. Esusu mpe justice mpe atelemeli yango. Omo te, ezosala bien te. En tout cas, bamusicien nyonso boza na bambongo, bozwa son ya bana bino, esala bien. Et puis réputation, ntango oza déjà star, baningano baza na baÉtats-Unis, baza na baMaroc, bamona: "Oh mais mon cher, neni bana no boye?" Omo te, esala bien te. Obona expliquer bango nini? Ozwa batrophée, obeta bastades, banini, batournoi ebele et tout, esala bien te, esala vraiment bien te. Ngai na dossier wana koba bamusicien, soki omoni na okoki kobokola no bana te, même Bible elobi kobota te, parce que ozosala lisumu. So moko okoki kobokola bana te, en tout cas kobota te. À quoi bon obota, okokozwa charge na bango te? Baekole mpe koma ba 300 $, ba 200 $ mpe ezali, mais okotangisa bango te, okolesa bango te. En tout cas, esala bien te. Ngai en tant que motema mama, esala bien te, parce que biso mpe to bapapa biso mpe bakola mpe na bavie moko mpe ntango mosusu mpe ya bien te, mais ntango ye azwi charge ya bana na ye, akolisi bango, bana baza na complexe te ya restaurant, baza na complexe ya taxi te, baza na complexe ya eloko te. Akolisi bango na ndenge mo ya bien mpo esalaka papa biso aza na mbongo, biso mpe bana mpe tokokola mpe bien, tu vois un peu. En tout cas, ezosala propre te. Et puis surtout que c'est une recommandation biblique. Ya Nzambe alobi: "Multipliez-vous, soyez féconds, remplissez la terre, soumettez-la." Esalaka pasi oboti mwana, lobi ya moto oyebi te, oza comprendre? Mwana wana mpe, mpo tomona bana oyo ebele banéglige bango nde kandi bazala bamikonzi bango wana mpe esimbaka na vie. Omonaka mwana moko azalaka na ye shege, apres na kishege na courage ebele, akomi mpe ministre mpe esimbi mpe ebo. Lelo so mwana akomi sikoyo ministre, yo papa sikoyo carrière musicale esili, okomi koko bakato, tokomi osouffrir. Est ce que mwana oyo osungo, mwana oyo osungo, tomona papa anyokolanga, tika ye mpe na kikoko na esa nini, anyokomaka bongo, eza bien te. Tala neti lelo, est ce que Tabu Ley ayebaki un jour Youssoupha akozala boye? Ayebaki un jour Pegi Tabo akozala boye? Basala bahonneur na ye de son vivant, bana na basala bahonneur na ye et tout. Donc on sentir que mwana aza fier ya papa, papa aza fier ya mwana na ye et tout. Est ce que vie na biso Janana, Janana ayebaka ke un jour akobota Maître Gims? Non. Juna Janana ayebaka te. Lelo ayo korattraper biloko ebele. Ta Dadi lelo babi papa bango kutu bakoma kolemba bambongo, bavoyage, banini, donc aotonga esengo bana mpo azwaka charge ya bana eto areconnaîtraka ba bon, toyebi te soki azwaka réellement charge na bango, mais au moins areconnaîtraki bana. Mo atozwi charge ya mwana te, mais oreconnaître ke mwana na ngai eza nde mosusu. Ntango mwana okola, mwana papa na ngai so atangisanga te parce que azala na mbongo te, tu vois, akosungaka. Mais soki oza nano na mbongo mais obwaki ye lisusu, au moins te, eza bien te. Oza na mbongo mais obwaki ye, olingi kosunga ye te, en tout cas eza bien te. Eza bien te. Avenir ya motu, moto ayebaka yango, ezalaka ya Nzambe. Oyo lobi moto akozala par rapport à image ezanga te. C'est juste un petit conseil na prodiguer bino. Oyo aza na mato ya koyoka, ayoka. Lorachou, un mot de la fin pour nous séparer. Oyo olobaki te na tuni yo te, peut-être soki nango ya koloba. Bref, na ngai naloba kaka mingimingi na bamusicien oyo bao néglige peut-être bana na bango, eyesa soni, eyesa soni, parce que moni mwana toboti na mama aza, atoboti na mama mosusu, mama ngo aza mwindu, aza koka, aza mundele, aza ndundu, aza ka mwana yo. Tant que aporte kombo na yo, tant que surtout aza ka reflet, donc refléter ka yo elongi, so ozali ressemblance eza. Les reflets de ton image propre. Voilà. Sikoyo mpo ya nini konéglige bana ndeti ya bongo? Excusez-moi, mpo ya nini konéglige? En tout cas, esala pasi, esala vraiment pasi ya pasi ya pasi ya pasi, esala pasi, surtout ke omoni bana bawangana, ezalaka bana mo bakokana na papa bango bawa ndeti Crisco boye, owangani mono, mais mwana yango baboti ye Crisco mobimba, donc azwi vraiment na mwindu nyonso na elobeli. Et puis so tozotala, tokomona kaka kokola ya Crisco, omoni teke eza bien te. Eloko bongo mwana moko eloko aboti asundoli, me baotala: "Oh, me mama na banda osalaka makambo ti." Omoni te, eza bien te. Laura Chou, le mot de la fin pour nous Ouais, mot de séparer. la fin, mot de la fin eza kaka ke non, bamusicien bozwa charge ya bana bino. Mwana to botie na koka nde nabaki avant, botie na ndundu, botie na motali boma, azaka mwana yo. Donc pesa mwana na mpe chance azala lokwa bana misusu. Omoni makambo nde ezala su te, ezalaki makambo ya kala. Omona bato baka bakoma néglige bana. Yo jeune garçon, jeune pas bien, onéglige mwana. Non, non, c'est pas bon. Topesa bana mwana nyonso to aza mwana, mwana no, topesa bana bachance. Puis voilà, donc bambote kaka na bato tout balingaka Laura Chou. Bato bafingaka nga surtout, nalingaka bango. Fo bazalaka moni ere ofinga wana pene esanga bien makasi. Bao mpe balingaka parce que Njube nena koso te. Jubek ya na bato mosusu vraiment navandaka boye. Non, basi mpe non, ma fille nana besoin ya libanga te, mais so oza besoin ya eloko, appelle moi, je suis là pour toi. Omoni, donc bawana mpe bazala salanga, mais bango babina garde bango, baza bahéros dans bahéroïne dans l'ombre. Donc nakotanga bakombo na bango boye te. Mingimingi merci na Mais libanga bambaka na mbuma, mbuma kotela, oyebi te. Yango na bi batika bafinga na bango bongo. Sikoso na ngai na odéclare mafinga bomanike nde bafingaki, bokeni mpe nde bafingaki. Ezalaka pouvoir, ezalaka mpifo. Mais au moins, ouais, mais au moins baocontinue kaka mosala na bango, baoloba kaka bavérité nde balobaka, malgré bato babengaka ngo un jour. Mais ke naloba vérité, maningi jo naloba vérité. Donc nga mpe naolanda bango kaka na vérité wana. Donc un grand merci na bato to balingaka biso, un grand merci na bato to baabonné to ya Fimbu na Fimbu. En tout cas bosabonné massivement, bozanga bando ya baka manike koto oken. Donc voilà, oyo aza mposa na yambe na rappele susu auta po tafuta billet na ya po Laura Chou oyamba ye, parce que so oleki na Fimbu na Fimbu te, oleka wapi? Donc voilà, Fimbu na Fimbu nde RTNC ya basite nyonso ya internet. Un grand merci ni ya formule suka Papi le Roi, Crisco Luvandi atumbolinga mingi lelo. Merci na yo mpe nde oyambi ngai. Merci na Lux. Ah ouais, merci na tout le monde balingaka nga. Yo mpe merci d'être passé. Les mots de la fin pour nous séparer. Ouais, mot de la fin eza kaka nde tobeti masolo ya bafille oyo baolobela, baoloba bainsanité na internet. En tout cas eyesala propre te. Totala ata baplace touta, bafamille touta, tokisa baparent na biso soni te. Et deuxièmement mpe na bamistre baosundola bana bango, eza bien te. Donc makambo mabe mingi eutaka na Congo. Vous voyez pas que et ça fait pas du, donc ça fait pas du bien. J'ai dit un grand merci à mon coordonnateur, autrement mon chief na obenge mikolo, le jeune Pato Jerès Malele Wantashi. Bosabonner Mama Lix 24 yeyo. En tout cas bosabonner massivement na bandi nyonso bolingaka ngai, napesi no mbote ebele. J'ai dit un grand merci à Clarisse Botou, la juriste, mon ami de tout le temps, de chaque instant. En tout cas beaucoup de bisous à toi et puis merci na yo, le frère de Jésus. Yo mpe merci d'être passé. Ok, merci. Bolole na yo ebeti ngonga, oleli, oleli. Bokola bana, mwana malamu mpo lobi oyebi avenir ya mutu te. Avenir ya mutu ezalaka na maboko ya Nzambe, ya Dieu le grand créateur. Joseph batekaka na bandeko na ye, akomaka premier ministre en Égypte. Hein, par rapport à image roi David, babwakisaka, aolala na bazamba, aolala na bangomba, akokoma roi na kati ya Israël. Nga de Jubek frappe encore, l'homme qui a l'image de Dieu, le frère de Jésus Christ. Banéglige nga na papa na nga na États-Unis, mais lelo les Français jaillit comme l'eau jaillit du robinet. Bana oyo abatelaka, bana oyo apréféraka sur le plan intellectuel, moto akotelema na nga azalaka te. Lelo akomi couvert de honte, amosenga pardon. César agandisaki, akobandela so kosala, donc kosala bongo te. Donc mutu banégligeaka ye wana nde Nzambe alokotaka na se, atombolaka likolo, hein? Juste un petit conseil topesi, donc tozala quand même sérieux, hein? Par rapport à image, je m'arrête ici. Mes salutations à tous et à chacun. Du côté de caméra, c'était Crisco Louvoandi Louvoandalo, hein? Na montage réalisation, Landrine Jeza, papa libandi ya pembe, ye na Hilaire Clark bazaka mopanzi wana. Donc je m'arrête ici. Mistral, canicule, wakisha, boucle, boucle na limwe, boucle.